pasuka soko pasuka yo oya mutu munene libandi oya nzoto mike mbunzu oya pembe okosala eloko te na seki mutamuki na seki mutapesa ipem po direction passe aleki nza menda tikaki akema bongo koma bongo ngata liboma na jujaka ete mikumba kutanaki na ngwa kokite passe aleki abemeka lokwa baninga koi na fu ngande na mona liboma lokwa l'école koteya so na moni liboma na banga ndako nganga po na sakena ko lotape matiti c'est yude ye ayuda ate kisafubu yeswe ayuda ate kisafumu yeswe munu mumbata mpangi nange ya bakongo ayuda yude ye ayu oyebinze mwana toyemba nayo ayuda ate kisafumu yeswe ayuda ate kisafumu yeswe amoninga objectif na rond point na banga match na championnat na na komema coupe moni muki na otia bino vérité tout est vanité et bela bato bazangi ya faute na bangote conjoncture la pays etenga misi bayaya na ko beta bato lengwana na papoli yo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital kende la plupart de basi misusu akota na musala posa zo sala ba pese condition est-ce que obele au moins na tindika pousse bololier tindika pousse na voie normale bo bololier pour na condition mazana vérité pour nzamba zo pambole na lipa OK na ndako kuti mwasi azole sana bana ba benge pe mobala solo mais métier na pousse mais na miso ba tout solo mais na vérité azolia na Congo mais yo mwana mutu na jipo betele maboko prêtre ye to mwana lokwa atanga ki sekso musande pese yango soko landi ba condition a pousse jeep andima ke ko sama kambo yo yebi soko sakani pe alekisi yo ma sœur sera bien soigniso na finga yo na lobela yo okondima te mosali ya nzambe ngai vrai impoli mukuna grand impoli Deniles impoli kolobate vous abonner massivement. Beaucoup de choses vous attendent. N'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne Mami Ndongala TV, likez, commentez, partagez. On est ensemble, notre Dieu vous bénisse beaucoup, abondamment. Je vous aime beaucoup de tout mon cœur. Je suis votre sœur, votre maman, Mami. Mami Ndongala TV, boss s'abonner massivement à Mami Ndongala TV. Chaîne Abisso Nabino, bokota bo like, bokota kota, bo sabatole pete, you know webika. Panangaye et rupagate, awa tout est permis, à part péché. Au lien est normal. C'est normal. Pourquoi le ça normal? Vie, les a place to quoi ils sont un challenge. Vie, les a le la fête. Fête, tu fais na ba table, c'est le débat classé les biso. Et il y a mutune, il y a mutu, il y a tobatam na simabila, bilamba. Et toi qui est lié à mutune, on toka na sana, c'est le par rapport à ndenga yaki na nzala na ye. Oye pe mususa toka na mission qui peut toka me mananda, nanda. Ngalo kwa na za kolo fête ité, na pe inviter le kola yo. Soki otoki ebelo zimilango bombi na poche veste, jamais na kofunda ka ponga kolo fête ité. Tokuta ni kokuta na memo yo remema. Ngazo na zamuta lo fundu na kolia mukena tikpo mona ke na respect. Oye na nzala moni ke chez parler sans nzala. Toka charger bomba mema. Au moins une vie. Yo tuni posa journaliste oui, mais ngana lo baka chaque na ko piaka muta mukili faute ité, na ko pesa faute ne bembe. Oye na mukili za bere. Ba fio ba lienye, c'est que ba ki na fa normal ba zuité. Atali fi na nenge zo kende manka famille akola na yebité. Tantôt nga ba lia ka bien chez parler be ba bomba ngana ba famille. Ya za na puita bi maka mwana mwasi ka mwasi meshe ba zo souffrir. Passe ya concurrence ba ningande ba na ba téléphone ba vie zo kende metika la bongo faute ne pété famille akola. Ay ko tala non na mwana mwasi na kitoko. Copie tu na ko pesa vie esimba akoti copie na ba demande lingi facilité ba ko na pour. So na pesi mwasi na faute. Bongo ba ko tanda kwa nganga ba simba kisi ba orenye. Tantôt ba kabela rapenga. So na ko tijena nani. Donc moninga sagesse ni bataille une église bataille na condition mabe côté ya mutu mabe na été pour mabe déjà mabe teka ne mutu abongo la motema songa na foi normal la sine episode ne pe na loba masumu eza lokwa makokoto aloso soki esiki mingi na nzungu balobola ngo na balutu te ko boma luto bebisi nzungu yaka na mai sopa tika ngo likola mira ta 3 heures du temps au kama tango boka mai na makokoto nyoso elongwe ça forcer pourquoi eza mais mon frère tous les bâtiments mukidi babebeli ah mutu nyonsa ya ndimata beba vie eza lokola sapato
sapato à sika. Ce qui magasin, et ça en a faute. Oh, à la takangonde, ce qui a ma cola, au terme de sa semaine. Ce qui sapato, ce qui sapato, ce qui n'a le colo. Ngaso na seki mutamuki na seki mutapesa ipem. Po direction passe à l'équipe nza menda tika kia kemba bonga koma bongo. Ngata liboma na jujaka ete. Mikumba kutanaki na wako kite passe l'équipe abem meka lokwa baninga ko na fu. Ngande na mona liboma lokwa l'école koteya. So na moni liboma na banga ndako nganga poso na sakena ko lotape matiti. C'est you there yeah. Ayuda ate kisafufu Yesu. Ayuda ate kisafumu Yesu. Munu mumbata mpangi nange ya Bakongo. Ayuda yeah. Ayu oyebinze mwana to yemba nayo. Ayuda ate kisafumu Yesu. Ayuda ate kisafumu Yesu. Ça faut y tontotea. Koyaka te blocage pourtant mutu moko koya lola te asambela sa pengwa biso to pengwa ngana sala ikobo na sala makambutu na bimasa sauf par la grâce comment passe muninga ngana ko betela ngoto lokwa na chebi na match na tombola maboko jamais passe ya déjà compliqué o bambi jambika bandimate na mona mutu ndeba lwa l'église o soko simbongo si kimia batamuki ba pesi mbongo valeur lelo soko sana ndeko moka kola sa mbongo na famille boko kipete même likama matanga na fête boko benga batamisika na téléphone bien zaka 0 mètre mbo benga parce la va valeur oh batu mingi mbongo tozo confier na bango na kisasa to yemi place bazuelité est-ce que oyemi ke belé bazo tambola kwa bazanga tino mais bazo tambola nzambe na vérité par rapport à mi to mettre bango maboko mais pas nzambe bazo na tina te po ba bebisi nzela était eli amoninga objectif na rond-point na banga match na championnat na remema coupe mani muki na te abino vérité tout est vanité et bela batu bazangi ya faute na bangote conjoncture la pays etenga misi bayaya bane bele bakufi afana mabale bele kufi eza mobilité mobalanga na encourager akwa ina pula faux pays atanyo kwa mina misala bafuta ke mabe mbonga zozo akangisa te sala 6 mois ata toujours perdant ba ko bima libane ba moni ba pays ba ninge futa ka betanga ko ya bazo wololo kwa bololete ole kinga na courage te to lukanga ndenge moko e futa linde ba pays différent e bimisanga lokwa mwana muke ebite so na bima be do moni eloko okopa eloko na do moni eloko biso to na Congo to bima fautif et puis ba congolais na lo ba clair mayele na yoka tala ba famille to ya oyo na pesa conseil ko la nande ba betela ko maboko te olingami te muto alingi yo eza muta chaona mukiri conseil gratuit soko moni vine zo simba te na pesa ta okabela ba passe zonga na entraînement netinga et simba ki te na zonga ki frame te na ko sa ni pe simba na tele famille ba ole sanga ba fufuna ba 2000 fatigué pour ba kabela ngadi $10 na famille fait ça quoi 6 mois na bina kotika na vioti wa na kokoma mukolo na kolemba na kosimbisa ngapa nani tala kaka ozanga mbongo koma mukolo fandela mutu sema kamne bebe ko bambelo ka mutalisuma yo yango na katela vie corner na bima na orge na bima lokwa mwana muke na koli na âge mais lokwa na bongate na zunti makanti lokwa mwana tous les camarades ba etaka ba kopa CC na landi bango bagage intellectuel pa nanga manka yango mena se retrouver na ngenza ba poni paba sans faire mon oeil na koyoka na ni soni par rapport à ngamo yango moninga wololanga maintenant mgara tonga libuma kotonda nala na kitikwala maintenant sentir que na lali pa mutute na lia biloko ezangatina na sentir que na defi mbonga mutute mutoki nanga biloko ezangi ba congolais akoli na âge akabela viba soki esimbite tata mwasi soki esimbite yaya non yo zana âge atotamboli partout kobunga tokabela vi na bakimiso nde basimiso ya nyongo nani abomba yo azongisela yo pokolo yo eza yo eloko ezangi baya ya kisasa oh ngai nazopesa conseil na place nakende tia masoko na kiti ya bar na ba $10 bibamba na renye il faut natalaka nanu nakotisi combien et puis naza na baengagement nini mpo nasala biseme koma ngai na ndako naa na brosse okuti na brosse mokomo makasi ebuka ene etikala ndambo brosse bateka yango 500 nasombaka te me nakokende na bar napaye 3 biere bango na nga prete nakaba me 1000 papa atala koabwaka nga me nakozonga ndako boye kisi ya minu naza nango te nasengaka voisin biloko boye eza anormal ndeko na bano clair tala tina lobakawa na olobaka nini ya flatterie na ospike yo lokola nga soko oza na kote na nga te wolola soko oza na kote na nga yoka message oyo na ote oke nzambe akokita ta pesa direction ya vie oyo apesa deja na pe maki oza ayebi yo lokola obelaka te créele oyo vie eza lokola mutuka kote nini okomona facilité obimisela oyo toke mutuka kwado asalaka na mutuka campus asalaka na mutuka
mécanicien asalaka na mutuka, chauffeur na mutuka, bato panzaka vitre na mutuka, taulier na mutuka, bato mitraille na mutuka. Comprends, tala mutuka moko abimisa ba métier ta 30. Yo moko soko fando cheke ke na la classe na zate. Est-ce que na bagara bitumbate ya box na kokate? Ce que zate. Est-ce que atana koteka na kokate? C'est ma classe en toto bimema mema na kokate. Timbela yo pose à la kimotale la batute pesa fina phone. Ba ko wolo la on ekenge po dépendre na batute. Ndeko pesa fufu. Ali sakayo. Mukola fête toi là tu fais c'est pour thème sur la kiti pour le conseil famille yeyo tellement pas faire musu kiti. Je te dis avec sincérité. Teleza bobele nzambe. Basi ya kitoko bakoti mabele. Mibali ya kitoko bakoti mabele. Bazape na mbongo bazape na mapangu na mituka. Na yebisa na papa moko atonga ndaku na kitoko salle de bain makambo nyonso. Akaboli be invitation na ba oya ya lobi na ko inaugurer ndaku lobby na butu papa kati motema histoire ici la gâté ici comment ndako kitoko oya tongi alalité avandité asokolité ndako tikali ya bana sunganga yawe sunganga yawe sunganga yawe na pengwa te yaya sunganga yawe sunganga yawe sunganga yawe kolona pengwa te exaucé papa beaucoup tanyeza nzambe opposant de tous les temps et de toutes les religions, l'homme du moment, l'homme du valeur, c'est le pasteur Lité Yakanda, frappe na le frappe na retour, Bengangai. Numéro de mon téléphone, ceux qui peuvent chatter, ça va, ceux qui peuvent chatter, pour me chatter, plus 243 89 78 37 à 29. Plus 243 89 78 37 à 29. Ma sœur, réunion ce qu'il y a problème dans la religion na bino, ou hésiter Benganga na téléphone, au cause de la jamais dit. Donc si on a danger, tantôt ma fout en bille na citron de salibo. C'est salibo. Merci. Oye binde konanga cause na sengo ne pas dit que tu ba million na banque. Et sengo ko zaka na muke ozomo na kime pesi na motema, moi ça c'est pe na mona bana et puis c'est pe beaucoup là. Et que sorte comprendre nga. Nazana yo. Vie et bimaka musika, ce que 5 mois lipa. Ce que moi lipa so bima. Kuta pe na moi ça ko ka conjoncture makamno andi mandenga kutele liyo. Et le gars m'a bé. Yo aussi, ah, moi ça s'est posé ça 6. On a faux quoi. Moi, tu as comme une occasion de shit. À côté de ma belle avant, sur la zone de ma mouké aux soit. Pardon, mon beauté de Aban. Vraiment, si fan de ma oyo soit, c'est un mouké et c'est pélissaillé. Pour moi, tu sais que c'est pas une abane. Au Vatican, tu as wololi pour gagner des procès. Invitation, on se comprend. Lobimba. Nakoba la moi cité, il y a tout fan de Nanga et bimi ma bé pour ton monique na Charlie cité. Mais qui m'a aussi dans les balles pour les comme ça, c'est un alliance dans le beau. Challenge. Est-ce que vous connaissez ça? Il faut se mettre dans un qui bande faire bande rouge. Kimi a tatana maman te sanga mbongo mais ce que peut faire flexion bana bakola na ki na kimi. Na zo pesa ba schéma. Bana bakola na kiti kwala ndenge bolingo papa na meme sungola ka bana gentillesse wana et celle qui bana bakola bien. Bana bakotanga na faux école. Mais ba si classe bien par rapport ya bana bakola ki école malunga. Pourquoi? Nzela ya kolekelela na volontaire kozala. Ndeko nanga okobala mwasi te. Okosana yakato fanda. Même modèle à qui nous avons mwasi même na quartier boki bino zuwa bango batia alliance. Oko sauter. Vie et ça ba million té. So que ça qui ba million. Depuis ba kolona ba million ba na éducation bien. Ba to quand ça le vie français et anglais de bi mutu mune na vie. Non. Okoye ba français et anglais, obi su vrai poli ko tshaka ba to kal ko bi français ko to ba makasa kati. Okoye ba no français et anglais té. Kaka lingalo yebi. Kitambo leli na yo na komiki tsana boto sina ko pesa vie kimia. Ba considère comme taza lauréat. Kobonga na vie. Et ça technique de guerre ya challenge ya ndenge moni. Université ba kuni le terre pe mutu koleka. Classe. Anyoko matro, akemba trop. Et kota na mutu. Ozo ki ah faut pas. Ndena okende beso na zi oyo na bebisa te. Po ya liboso na zanga ka mutapianga azate. Et là on esengi ba ya kisasa. Ya kisasa linga moni mutatangi mbongo yako telema kwa se. Okobima riniki. Vie eza dala. Ngana zo kamwa Congo ngai. Moni Congo, lokanga bien. Église,
Et tu as bien. Bino ne vous comprendre Bible, mais ben à l'air tant que ça vous comprendre té. Match est à deuxième mi-temps et 5 bon égaliser 1. Équipe va pour la 1-0. Bachaka sous ba défenseur té. Bon tiens mingi attaquant. Peu comme yeux. Équipe a gagné 5-0. Attaché que Moukian Gagola la pas ben d'aller match si là Noki. Oya si abonga tika se pena ba kwa bar. Tanga me la ka debier 3 à sa côté belé. Era nyoko makabo sala ka te era komi na mbongo alongola ma bibi na kwa quartier. Yo ngende kopo bibi na $10 ke fana na posta na concurrence. Yo aussi la Noki kenda. L'église va prier en foutement. Non. L'église est à place pour prier pour les latins. L'homme église comment le matanga. Tout le monde qui soit à l'église à qui on miti le rôle mawa. Non. L'église est à place il y a promesse c'est à l'ole à kitoko. Ah on a mukili. To luka nzambe na ndenge ya balobanga ndeni. Ko luka ndebati ya kabino vraiment je vous dis avec sincérité. Ba pasteur rebelle ba ngi donner erreur. Ba bengi bino na makamba ko banga makasi pour pesa satan valeur. Or ngana yebi passe mingi za université kudiri nzamba chaka na mutuko azo luka tirer le sopa na yo. Nzamba ko election na passe pour tala nani ko pesa valeur tina ko zanga. Comme ça dans ko so ba na famille na lingi bino tume oya za vrai oya za faux. O soki na koi akokima. Nzamba ko sana mutu mususu sabate ya bible pa na ye. Amoni vi na yo beanga. Amoni mo pendenge na tambola ki na wolola makina age pusani sambongo batu tu même na famille partout amoni nga bolole ye mais na suka nzambe tengo kopesa nga na ayoko kopesa nga mo lipa yoko tala via muto ndenge to yebaka ndenge komi étrange lelo nga côté ya nga soko mo ndenge komi lelo mais nzambe ngana kana ina te ata na zayi mutu moko lokola ba benga ndeni ba copie nga na force tu ne simbaka te tous les difficultés na lekanga no mona ngo fonzo kande di babenzo kande ko la formation nzambe on a betre tu va tout ngana kende bangola na sikola ba camion na zaki bisala sala tona zo ki ça c'est linganga te na kende bangola pourquoi difficulté ngana la na ba dibanda ba 11 jours na ba mwanda na ba boma me kongo nanga pourquoi na bimaka na ba para mais na ko luka fi comme si mtadima mopaya na yokela kinga passe comme si comment tina ajo ba para ba bomba ngati lelo. Ah, je pousse un mandé, faut pas me vendre, mais ça va permettre à parler à Pierre. Non, de n'a revendiqué droit. Le grand qui est basé à Nakene, ce qui est simbité, Nazongi, ce qui est simbinatikal, na Kenda Bangola, et Simbape, na Bissala Sal, na Komape Luanda, na Moni modèle, na Memanga na Luanda, na Koutine de Kwabonga, na Zoba histoire free. Alia comme ça, ma bébé na berceau, c'est un chauffeur, ba Memanga na car. Na Kotim Benanga habité, na des challenger. Bon, qui est Moussala, oh, pas, na Zonga Congo. Dans un Congo, c'est. Nzambe kotala te o face na koto abenganga ndena komana armée de l'Éternel to bena baninga tene intercession o wale première intervention na te ya ezaka na hôpital moko Boanda kota Sendwe to zaina frère nanga si le loza na mona ka peine église frère nanga kombe kiminga muke na ba passer ndiwa ndeko bandananga sko ete eli nanga ezeso na te bato bazolandanga tant que na ba maman mo soki na te na ke ba docteur bazoland lokumu kamo malobani na lobaka na ba docteur ba malade fo bala balanda dès le ressentir que na ya na modèle na ya yo kamo te mutu moko sans bible banda lobati lelo pe malobezo simba pe sala ka peut se comprendre na ko betela ngoto le mais jamais na na rôle la li papa lingamaka na l'air apiaka soko simbongo ko lingete na rôle ya 0 na bima chiffre inutile pour ça senga ba pied le côté soko za 1 na 9 ko tia minene te pour ko kende senga ba 0 na ete ko za na valeur te faut ba 0 ba pesa chiffre na oki kilo soko comprendre sagesse donc moni na tala ka mingi soko comprendre ngate tilo le sama na ko beta batolo lengwana na papolio na nyatio na kwesio okota to hôpital e balekauki bambisi ya minene babimi vimana soko vimbana pasuka soko pasuka yo oya mutu munene libandi oya nzoto mike mbunzu oya pembe okosala eloko te motema mabe ya ndoki ebangisaka nango mwana popi te miliki na biberon azalaka na besoin ya mapa te mokolo batiaka ye na nkopo esengaki mapa eya elingi koloba ete bana bakoli papa Lutumba sosola yango souverain akoli
molimo papa Lutumba epema na kimia pour na kati ya lisese oyo batia pe kombo na ye. Merci. Naloba eza très important. Aimez-vous les uns et les autres. Oko remarqué na tango akala basali ya Nzambe bazalaki même respect na Bible. Mais lelo respect zati. Biso basali ya Nzambe oyo toyenaki lelo. Olinga te toza ba impoli makasi. Nanga pe na kati surtout ngai ma sœur. Sœur Rabine soigniso. Na finga yo, na lobela yo, okondima te o mosali ya Nzambe. Ngai vrai impoli. Mukuna grand impoli. Deniles impoli koloba te. Ma sœur. Landa makamuna zoloba. C'est tout à fait normal. Oko remarqué na tangu na kala. Basali ya Nzambe. Oko yuka suka fongoli mukanda zoloba. Tozo tanga na mukanda na papa Mathieu. Papa Jean. Mais lelo tel niveau d'impolitesse. Tozo tanga na mukanda na Jean. Yo yebi aja Jean. Te, ma sœur, to solola. To solola. Yo yebi aji ya Jean. O très impoli. Tozo tanga na Jean. Jean, obenga Jean na kombo. Po aza vivant te. Soki aza vivant ko beta yo ko regretter. Mukana na Mathieu. Oko benga Mathieu na kombo. Yango zo mona impolicité si auto manifester yango esilisi bolingo. Tokomi ko potana biso na biso. Omoningani na ambwe na mosali ya Nzambe. Nazape na basali ya Nzambe o nazo kanela. O soki tokutani. Embangwe. Zala na mbangwe. Embang kima. Soki na zuyo na kobuko makolo na bapati. Oh papa bon te koza mosali na Nzambe. Ya deni esoko ma rouge na bambata. Oh. Deni lesi. Taloza muta pembe batela pembe na yo. Na ko giflo biloko a bien. O koma rouge. Ma sœur ngana saka na ante na mboko. Merci. Nga siko na ko bete dingo na beti pe deni lesi. Oh. Fille eza aussi sa classe aussi musala malunga ke. Tout le monde bazui misala n'est pas dit que classe inde pesi bango. Ba ko comprendre que ndeko nanga na oti yo original. Et bele to moni bango to beta maboko. Bandimi condition o mokile pesi po ba koma bongo. Na ba no clair. N'est pas dit que bon ba otanga te to basala ka te basaba goyonde basaba illettré to basala métier te. Ba boy ko beba lokwa ba misusu. Congo est comme le roi la pays, moko comme tu vois mvule beti et tondi poto. Parce qu'on l'a qui pantalon pembe faut tambola faut la place ya Gonyata. Voilà. RDC. Na lo ba no clair. La plupart basi si classe ndenga bien. Misala ba osana ba bank soko landi. Akoma makango chef. Na bala. Na ba ngolo ba pona beta batuma bago na kutila tuma sinanga. Kende. La plupart basi misus. Akota na musala, pose zo sala ba pese condition. Est-ce que obele au moins na tindika pousse wololier, a tindika pousse na voie normale. Bo wololier pour na condition, mais na vérité pour nzama zo pambole na lipa. OK na ndako kuti mwasi azole sana bana ba benge pe mobala solo. Mais métier na pousse, mais na miso ba tout seul. Mais la vérité azolia na Congo. Mais yo mwana mutu na jipo betele maboko prêtre ye. To mwana lokwa atanga ki se fait musani de PC yango. Soko landi ba condition. A pousse jeep andima ke ko sama kambo yo yebi. Soko sakani pe aleki siyo. Na lo ba no clair. Sans vous flatter tala. Surtout le Rwanda les amours trop dans ma compagnie, dans ma groupe théâtral, partout et potili. De Konatali TV. Na otala ba réseaux sociaux. Na moni neti lobe ko na fanda na bouteille ko sale zangi. Na moni liwe ba jeune fille na ba jeune garçon. O ba publier et salinga nzoto malili. Mais yokanga nzamba limbisa na koti na parti prité. Et talele bibembenyo na tela basi na mibali. Ngamo ko selonga na beti kaki na bitin. La plupart des bébés, ils ont voulu trop gagner. Au moment où les jeunes ont pressé avant l'air, concurrence, c'est comme le roi Baninga et la lycée. Au moment où la photo va comme si pressé. Il y a un moni, il y a un 16 ans, donc il y a un foufou, na bassin na mutu.
Mais comment il a un pantalon dans la classe, la deuxième C, ceux qui dans la deuxième C, ceux qui 17 ans, ceux qui 18 ans, notre clair. Comment na ba jeune alelo basala kangote jeune garçon qui ça toi on a payé passe or place il passe il faut misala comme quoi mais ba jeune qui ça c'est baso pesa confiance na kutala bala ba Barça na ba Real basone là ba jeune qui ça c'est baso fendre ba masolo minene ba musicien na ba de mombo ba DJ Bini Nicolas ko finga na ba bêtise ba ceux qui nani on a longola bilamba baso se penango ba longola ba bilamba no ba ya biso awa ceux qui a ko finga basala ki boete ba bimaka na banje mongo ya fofo mais pour na kotala ke ten vie na ngeso kende wapi na 16 ans ou 17 ans na kosa eloko moko teme dekonanga biso to buka ba pondu biso to bimana balaba to iba mama tembela ba voisin to lambisa na bandinga o 500 na mafuta ba jona lelo te el kongoza kama wa bieto sala biloko wana eza formation kwa scout pourquoi batia scout et a demi musala soda so sama na classe leka na pose maturité scout ekufa na Congo civisme ezalaka te jeune à 17 à 16 ans so bude mukolo ngana komaki na l'air moko so balambi te na ndako na boyi ko komba so pekisanga na liambi mina so la na souci lelo na kisasa mwana 10 ans ngabi seka ke lokolo kombaki to kolia ta tuni balambi nini pondu pecha muki a 10 ans so bima libanda so beta kopa so bima na 30 000 akoti male wale so tikeli ba mas pecha ba robanga yo mandako kuta so mwana ndako nde babola mwana 10 ans so tiki ba parana ngana leki bango na mbongo bima na Congo mwana 8 ans 9 ans sachet na mukongo nzela nzela ngotama bende manzanza ba pese na oyebisa yo po mwana ke perturbation totale sikoyo eloko yo soto bi l'état autocritiquer mais base ya pays oya ko pesa batu kimia est-ce que ça kaka na prière non nzambe pone ça sala pas biso nde ba congolais to se prendre en charge soki na lingi yo te pe ko bongaka te toza na système ya se toza piaka na kolingo makasi soki na zimbongo na kolingo ka okamaka nga na betaka tolo na kosaka ki omoni okomona $10 toke na bana so masanga kumisanga lokwa nani prêtre umela pasta yo pendo za somo batu balinga Congo RDC so kotali loko so boma Congo minene mutu to so kaka koma minene orgueil yo bino boluka ngana bi orgueil te je te dis avec sincérité na lukana ba na kosala fier wapi na ibaka te ngaso na moni orgueil le kelaka nga donner ba to so lukani et puis un orgueil ya bonga te atika ka sima ba to comme ko se comparer au moins na musana na yo to so kango zuwa ne to kokawana or yo za yangote yo za neti musiso mwana so lulaka or yo za yo nga na zanga un orgueil ya progressaka te comme ka fier na makambebele so ka si opportunité ko mwana na so luka mi pesa titre na pesa linga ba longo na kiti sima ba cho liboso ke o mi pesa kiti ba ko so na sima oko ka son c'est ça un orgueil. Pasteur John Tomé comment vous qu'est-ce que solo dans la vie sociale tout le monde qui vidéo moko premier tambola qui na toile il y a professeur moko enseignant azo beta bana mito abeti bango bambata comment on le loba parlo visa ba cause de gratuité ba professeur bazo futa ma bien te tala vidéo ngo tena tala professeur mo azo beta bana na classe le lo azo suspendu par rapport à l'information ngana ko loba boy ndeko nanga Congo boy baka ko tala makama bebo appuyer tout oya passe ba professeur ba futa ma raté yango na lobi oya ba professeur ba futa ma raté pour que bazo solution kalaté oh bana mike bana mseba ke classe ba bilibonga pourquoi batala kate ba papa bele ba futa maka 30 000 fois 60 000 mais minerva la moins pardon $100 papa boti bana misal pourquoi botala kate ndeko nanga na mona kaona biso ba fitilité oyebi na RDC boni ko pesa faute sabo ebe uti wapi ngana jijakata kuluna te na oloba no Dieu m'entend parler na mona ka kuluna sali mabe po acte sali za mabe mais cause ali kambetinda ko makuluna soki pesa ndeko nanga to ba payer bonga na misala te payer bonga ta na kolia il faut to na niveau to na ndeko moka za boy sous-estimer musala mais soko ketala ya lambelo fufu pendo da mobité ba futa ke mabe mais soko te fusaka fufu na ndako to ko makati le 30 e ko corrompre ngana tu na e obeta ka cop ni ngape na sala po na mona to bonga te mais quand même pesa ka biso kilo na ndako na Congo ezaki Congolais zo sa musana soko zo futa ma 30 000 francs 60 000 francs ndeko na RDC au sein la Congolais musala beti maboko era paiement comme bano total tout la sima même ko sala senti que mbongo ko tu ko futa na mbongo nini RDC patron ko somba ndako $600,000 sanyongo batu beko tonga ka 2 mois impayé or bana batu boko lesa so tina mbongo ngana mona même na Congo bosaka ngonini comment mutaso yiba ba million pa bomba na banque ya mindelo bako salela sa pays na et soit fait faire mais ayibeli awa ki bomba na pote mais nzoto sawa nana so le mbongo wana RDC to lingi makam deko makam to sala ka koleka banyama na zamba banyama bakenda ke église te bakenda ka classe mais bana bolingo koleka batu marqué mutu azana Congo ba famille belle total ka mwana RDC batu beto sa tala batu bende basala batu bende na Congo ba souffrir bana bandeko mo so telo boya ndeko nanga na ba no clair na kenda ko meka ko tala bandeko
Vous m'avez été camarade. Ce qui n'est pas bandeko, ce qui est bima boy sans motif. Bandeko musu bo mona na te 2 ans. Le quoi bazwa chance ko zwa lipa na facilité na mo musala. Ce qui est tala bango na bolingo kinoki bango posa tant ba monyo lokoso aye. Au mona ga yambe nona bango différent. Au remarquer banda bango so ba bakata mandamba français ko bricolaka oyo. Yo dia ba pesa ba pendant son ki aboya classe. Au mona soko ye bazo sala tout ba éviter yo. Au mona ga mwana yeyo sana ko nangaba nangaba sakana bana yati ba ko bepsela bango. Au mona yo ye kuno ko mutabitinda. Na wala bana yo. Ba ko kabola biloko soko ke congélateur 3 jours. Yo go pona vente. Bango moko ba pona sima yo. O senti que na poni a faux. Na wala bana yo. Na kisaso sana bana mike bana ba 7 ans. Ba timbela ke nanda kuna ofanda ba osanga kanai. Bana ba 7 ans. O senti que mama oya priya kamena moy asanga ba kanai. Na kisasa tala. Surtout ba mampano ba kufela ba parents. Bwana ya yoko kaki yeto usikesi bise yaya. Yaya ndimi posa leki na yeme na mutema yina kipo ana bana de 4 zo simbate na yoba koma 5. Orana ba na kokatelo ko sale kina ndimi mwana kindo akoti kuna akesa ande kiboy. Pasteur John Olba qui est le roman vraiment intéressant ba tubalela qui en fort au monde ndeko moko akenda ça musala pa bendie mais so azongi na pourquoi niveau nzoto lembaka moi lokole sala bien moi lokole sala bien ngate mo kile ngaba sina kena na compagnie série moko beto cheba kombo na koti boy na tali modèle saki wana soki 95 kg ngabi onde na chali pekana ke chana kamera bi no boza ko bom ata tipoti pa mema boyeta be ata Egypte ba nyoko meme na modèle ote o makamni nyo boza ko so mema danki gana bi loko na boya na ngana bima Donde babanga parece fenenga nabi ma fene yana umela ke nabi ma pomba na kufafa voilà pasteur Kwani makambo o mboka ninyo ko ta compagnie bali banu mona makambo ndoko nanga et puis mutazo benga bino po bokota Kongola za mufe mutazo benga bino po bokota a otire bino ba 500 na ba 500 zo wana et puis azo toucher $300 mais na ba mbongo na bino azo iba suba 500 mais finalement ba to toucher na lundi ti vendredi 18 000 francs ana famille olongoli 500 so ba 500 zo kata na ba journaliste qui 50 o ça nango ni bali banango en tout cas Congo obi mboko ndeko nanga na ba no clair comment un jeune congolais moi si mobile azo vivre banga e fois 100 ngai na tela congolais ni lamba na place kolala te na tela a komi lobi comment ndelo na banga na Congo très important payo mon frère elingi bisote na loba no sans vous flatter congolais na komi na niveau ko linga muninga na été congolais fu ba kota biso kuri ya bolingo bala sa biso eza yango te to na fogo lingo na Congo to kutana bato ba on se pe na ote wana bien oya linginga ko sala nga mabete asepelaka na ngate tonto caractère na comportement e bala na te mais na Congo to kutana muto on se pe na yo na lingi yo te ko soko linginga ko sala nga mabete mabeza na Congo na Congo même na ba famille partout et là on a fait longo ba konzi ba lingi ba population te na lo bango clair ngana otuna classe au batanga à l'université pour vasilisa et comme ça bango boy ceux qui ont classe université va payer étranger batanga pour aider pays ya bino botanga wapi ana lobi bo na côté politique na côté té pour na mon église si charge mo na yete église a charge molimo soko beli kende église soko hôpital té kende église église eza soko soko mbongo batela ka té selo pe buzo ba pe musina ko bezanga moko ba c'était ya kangate soka na zimbongo masoko na kichaba nanga ko cha président papa masa ba mona ki asa prêtre homme que lo yinga na malade ba ko langa ko mutasumbi na nye or na vie na tala na famille na ya manka kokola nanga kwata tina komi na age eza mawanzana maseke ezate na komi na age maturité kota tino ko memanga yo ko zalanga jamais esprit comment na ko cha mwasi semi pona kabele ba famille lo kana kufa ndio moni basi ba fingi bino mwasi ndi mama mobalo atazo fanda chebino lié saka na mbongo na yo alors qui n'attend pas de renou de baser de foufou na ticket moi c'est un de yaya moi c'est yaya moi c'est Alec perception 5 7 foot à bicycle mais yoté au bomba moi si chebino ata sengo 200 frères nguba c'est metinde na nguba ah tata on a 200 pesa mamicho moi c'est zo kama na ya libala na nguba fa sengela ngapa mama so tina nga wani tando 4 balangage pecha comme manquer na recherche faut mobile comment ça na moi so chance mi yo ke ndobet tele ma place ba beta kadam o beta ka penda matin mbongo te tele mana sima kwa manager ba jana kisasa ana moi ça na zemi yake tele makama match a Barça na Real
akofanda telemi na balabala otanga mutu lokwa nyoka zoluka mutu akoswa ti match ekosila loka real apoli nakolia te lelo nakolia biloko mpe te mutu apesi mbongo nzoko balambaki na ndako biloko tu eza bafanti nini kongo bokomi na mfutema na niveau nini bolingo esili bolingo oyo toteyaki bato na kati eglize landa nzembo biso mpe tolingana na bolingo ya seko na misala mpe maloba ya pamba te tokomona nzambe ngana yo tolingana exaucé tolingana na bolingo ya seko na misala mpe maloba ya pamba te tokomona nzambe akiti atiki lola pona kolakisa biso ndenge nini tokolingana mais biso bata mokili tolingini tolingani te combien de bato bazoloba mabe pona yo exaucé combien de bato osala bolamu bazozongisela oka mabe mobali opesa confiance nzoka muta confiance te exaucé na kolakisa mobali na yo nazo change o mobali nazo change o mobali ozolanda jeudi le 18 na kozana biwani show mobali oka na komona wana na benyo na telefone on a kozala convaincu landa bolingo esili du fait que bolingo ezate ngana ye deni moyen to solola ezate tozobanga na poison tozobanga na makambo ebele na kati na biso photo za na bolingo nayebisaki Jésus Christ papa ozo umela pour rien mboko ekokufa le temps ozo traîner yaka kozonga mbango pour récupérer musala na yo musala nzambe ezokufa pe bonzambe ezokufa bonzambe esili valeur bonzambe eza lisu na impact te ma sœur à l'époque ntango nga na ye na makambo ya nzambe mon frère so bapaya baye pesa mopaya nyonso biere lelo eza anniversaire na ngai mokolo anniversaire na ngai namelaka eza lelo so okoyembela ngai ezala mpe mabe te nazalaka so namoni jour wana esengo moko ematinga fo na provoke anniversaire na provoke lelo biere emela mawa ngai kotuna mambo age te na bisentime emati ngai na provoke anniversaire koko mpe edekase kuna soma dekase landa maser éviter distraction ngai naza mwa motu mpe nabotami mingi na bakartier loyenge yango mona mate ekenda neti mwa mbuyema mo na bungi mo na zongi eza bomo omoni trop de bigogo mpe na mutu eprovoka mpe basinya mabe na tete epuis yo mo mpe so otala botoko okomprendre teke paster wamela mingi te natuni yo question na nde yo moko omona elakisa te te apparence te yo talanga kaka ozolanda maser bolingo eza eloko akosakana nango te bato bazosakana na bolingo bato bazomanipule bolingo bolingo ya famille c'est très important bolingo ya quartier c'est très important bolingo ya yana leki c'est très important bolingo na kati église ma sœur nayebisaki peuple de Dieu peuple congolais ki lelo ekosilisa biso valeur kala ezalaki mosala nzambe moko totalaka na télévision soki boyoki aye na quartier na bino nayebi te soki ozokomprendre makambo nazoloba exaucé nayebi te soki ozolanda makambo nazoloba kala ezalaki mosali ya nzambe moko azoya na quartier na bino memi na mutu alingaki akende mosala ya bino kokende te toyoki mosala nzambe azoya koteya na séminaire eza na quartier lelo ezalaka lisusu te babaya ye depuis bamona mutakala na ye na ntango na
na kala ezalaki soki bamoni comédien akoya na quartier wana bato balobi comédien azoya na quartier tomonaki bandeko likolo okomona bato bakobima te bazela comédien comédien si tomona mutakala na ye valeur akomona elongi na ye eza te naza leseli pasteur oyo nanu bato bamona mutakala na ngai te nayebi te soki ozo comprendre explication naza leseli pasteur oyo nanu bato bamona mutakala na ngai ebongo mokolo kobima papa nzambe na ngai ebongo koto omona kasi ese meziki wana nazotia ya ngai to ya ngai te yaya natikali nga moko namoni charge ko makasi nazoloba bien naza mosali ya nzambe oyo nanu bato bamona mutakala na ngai te na miso ya bato bomoko baomona siko nayebi te soki ozokopone meziki oyo nazobimisa kei mundu oyebi meziki nango ozobimisa manque ya organisation et puis eza omoni ntango nalobaka ke komemaka vi na orgueil tala nalobango avec sincérité ngai nakutani na bapatron ya ndenge na ndenge jamais namona baorgueil tolobelaka bango nakamwa patron mosusu na tala oyo nayokaka ye mozomona patron humble moko kam et puis naye koremarke babola nde balingi lofundu et puis nzela lofundu fo ozala na mbongo ubi obeba pamba okwesa un échec je te dis bato ya théâtre nati balelaka tala bango soki bazorenye balekaka na batefe na baorgueil moko bondira bongama commune koma ntango bakweyaka oyo bazwaka basalaka fie esilaka wapi mpo bakoma kolela na tefe kupine en charge est ce que babola nyonso bana kisasa so bazokomi piaka balelaka nani yo moto ya théâtre tomoni yo na tv nakendaki boye nazwaka boye oui bapublicité bosalaka badubai bawapi bapublicité koma lera maladi l'état zo en charge ndeko na biso vérité na kokoma na niveau wana mais te loba na benga na kusu et puis ezara kaka nyonso benga sala sanga soki nani salanga boye et puis en tout cas non bokomi sana bakonza ngo lokwa bapiri bino kwa bokoma koyemba bango pamba pamba donc outi na soki wapi tala leader nde ayebi difficulté ya mosala na ye lokola ume nango akomi na expérience yo balokoti olobi awa ofungoli mongongo na baekole ya bazio na orchestre oyembi manzembo eyebani okomobwaka mokonzi moko awumela na titre ondire piri yo mpe kokende liboso ndenge nini wana vie na ngai tokutanaka soki wapi mboko bato bazotiela bango mitema basunga biso bino bayembi moko bozotenga bango lokola bapiri bino mboka ekomi lokwa te donc orgueil na bino edéborde ndeko na nga yaumani nga nakofa na un orgueil te je vous dis avec sincérité un orgueil sukasuka nakobenga na oto nakoexplike o ndenge oze po vraiment étrange pour orgueil déjà ezokalenga banzela vie nga moko nabengama na humilité nga tomoni nga na humilité okokutanga ndeko nanga aza lokola koba atonda tonda te po sekuba otelaka bakonse baaméricain te président lokola obama asali 10 ans na pouvoir ndenge akotaki ndenge abimi mais eza bino te okoti awa ozobimi awa osali boye okomi boye osali boye okomi boye eyelaki nzala soko tata moto ya nzoto minene lokola neti exemple président na biso nzoto ne depuis kala omonaki yo oyebi mamutu lokola bafungule vangula aza na mwa nzoto ne deyo santi ke mwa sanfe eyepaki okobima Bavé na biso honorable sénateur sacré Lamfel santé déjà yo oyebi wana bien mais moto lokola nga boye bomoni nga boye comme 6 mois ubu mais pasteur John yo peut se remis ministre au Fongama ndeko na nga tamo loba rapporter na se solo loba cho ministre budget yo ko changer te nzamba ponela nga gloire à Dieu soko za munene tikala munene za muke tikala muke mais mo loba ngo ermo melaratina ya miliki te metango ko mo mela miliki nzoto ndeko na ngai na loba no clair vite kala ndengo ya eloko so boma biso pourquoi mindele ba vimba pa pamba te mundele kutu na loba no ndeko na ngai na loba no ondimanga te oyebi ki leadership fo ba te ya mutu okobengama orenye te kozala leader liboso bato eza na bacritère pourquoi baleader ya bamusike bakufaka te me bao bayaka bakufaka fa likola succès bakutaka pa leader oyebi bokoki charge te obengama nango te vi fos en esprit
un frère leader so kuche okama nde to mona air ya boulot atiela ka minene pesa boulot mais so kuta no limate ke ye to ka tra leader tu ba bimana ba sinyo solo kuta oya mami wata leka ebi ke piège o musana ngeso tiela nga kal pona ko malobi te c'est go ya okoti na je après 6 mois oh alala asila oh kende boye binde bokota tala koya mbangu te je te dis avec sincérité surtout ndela boye bana na sina bisa bino koyeba neza kwa mafuta ko pakola sasa kali mkiba pakola na makolo tetikala kaya elongi elongi na makolo ba ina inte bakola di manka ba pesa longi privilège ne pas dit que elongi soka amona ke ba betra ke maboko achola nzoto po elongi ekomona na soki nzoto nde tambuse ye komona aroli te ato loba maboko ndezi mouvement makolo peni na ko fide makolo sur remplacement to kende maboko azola nde pona paka dance mona ke fandi nyama kamuto koti na raisonnement fifo yeba. Voilà, Pasteur John, bientôt vraiment toujours chité. Maintenant, profitez vraiment tout solo la moi mouké zappé moi culture ya mort na biso pour la culture vraiment faut appeler ça un grand merci les sous na vient na biso en aclé la wab lambon les directeurs de division na Katsa Bra Congo Bambo Tebele grand frère tout solo la moi mouké culture le 30 juin journée indépendance ya mort na biso et ça concert à monene ya ba bande na biso ya bana wenge ba kobeta. On a yota qui osa l'homme public. Moi point de vue mouké. On est alingate. Bah c'est faire na place ba tu kimia. Fait que ça misuni ko cha mizikité. Pour faire ko bina ba ko kanzala makasi. Vraiment après ça fait italaka. Yo so ben se batu na nombre fait mais invitation au ça 16 800 invitations mais plaît ça y a 15 personnes. Pour tirer ba non pe ba ndeko nanga na ba no. RDC tona mama ko moni musique. Zamba pambola bango ba memara pesa ngwa Kongo musika mais lero nde to za selonga ko za leri ya to songa na to revoir ampane za wapi kolanda bota camion nge termina parking te bota na essence comme ça biso mwanda ndikam to sana ngoyango bota ba pino za bi bamba to ya bien ngala bota ko na fantite ndeko nanga na ko sote na za congolais mais na linga ka Congo te en majuscule. On a eu cette vérité. Mais au Congo, tu es toujours olé la rapport n'a pas sa Congo. Na le rapport na ngaité. Ça le rôle à moi Simon au Kabwana na yé mais au sepelarané kaka. Ngai na Burundi na zoali pa menanzela kwata. Difficulté na yebi yango. So na tela na ba te belé o basaka netinga. Ndeko nanga ngana ko linga te ba futa ngana Congo na poste na oli ambongo ba ngaba kembaka. Mais ba tsenga pona bango. Non. Même la mission Nzambe ça péché. Jamais. Comme na boya. Yo mona mindele te bikamuki a démissionner. Pour amoni somme baninga risque de on a no clair. Conseil gratuit. Kufa na likamuna yo. Ke beleba ke ndo kufa na Congo na yo. Mais yo mtozaki on a pona bango. Et localisation makasi. Combien de bana baina ba zemi na ndako ya basi. Ya fata ba parata, para sala futa makamuke. Mokonzi wana zana musala futa kai mabe yango pe mwana na tise. Zemi. Soka zanga ya tako liesa zanga kia tako lati sa mwana mais mwana lia ki bien ndazo se mitin yo sa bongo Mkono peut-être peu na musique na so lekisa tantôt eza bongo te naza laissé le pasteur oh nanu libota na Nzambe ba moni mutakala na ngai te na yebite soki na zo chamuke bonga na ebinde yende muto yebina na mona te Sonia ya makasi voilà récit là où est ba chrétien wapi libota na Nzambe bon mona ka ngai na ya Denis les tozo swana est-ce que ça kitoko eza kitoko ata mukete Denis les mosala Nzambe ya pembe nga mosala Nzambe ya mwindi toko wela nini non de lingi bata pembe te na kolinga bango te pona nini ya Denis ça pasteur Marcelo makasi ba la pembe Marcelo abafaki Marcelo atini mwana moko Yuri Kalenga oyebi posani tala boxer a salité o yankele na banga ka poto te Yuri mon frère oko regretter ngana bundaka na ba gilette na ko kato ba poto ko regretter Yuri yebisa Marcelo azo cha une erreur Yuri Marcelo azo cha une erreur na ko buko loko kamwa boxer moko na gagner combat te ba betaka ye tuna sango na ngai pa mettre nyama solo
ndoko yeba liteya kanda za nani donc bete belé na bete belé mase à l'époque tout ne dingwa ko yebisa yo nga nazalaki so na siliki kande matinga makasi po kande kite fo bakatanga kovo siko soki tombi na siliki na tongo ekutaki nga déjà si bakatinga kovo kande musu na poko yaka te eye luka place okata kata mateya mama kata kata batu bakamwa asilikaki na tongo tokati ekovo kande seni ekiti siko awa siliki na poko suki na seni eboti te okata wapi luka place okata ngai c'est grave ozomona vi basakanaka nango te nous sommes des serviteurs de Dieu on nzamba bengi biso pe aponi biso esengi tomemana na bolingo ndenge Didier Lacoste azoyemba ete lovenga pe na love yo kotisanga na chambre à sentiment ozoyoka bisu ya 2021 kamata epesa apa na ngai papa mosali ya nzambe exaucé na bane kozela bis na yo depuis kale mais parce que ozobala kala te wediza makambo libala na nga kuna oyo mpeza makambo mosusu émission na libala ekokani te eza exemple ya mateya bato bamonaki bizu topesani mpe bizu kola pambola libota na nzambe oyo bazwi te ya kolanda biso kasi oyo nyonso aza na problème na ngai nayebisi bino bobongisa bambangu oyali ebiloko ambu azala mbangu ke babula doke na nsima oyali ebiloko ambu azala mbangu ebula doke na nsima sele bamama sele papa mosele fi eza na baréalité ndeko na nga nakenda kopi moko na ezalaki wapi est-ce que oyebi nga natambwisa muniaki oyebi muniaki kisi engrais chimie yaka bilanga ekolisaka bandunda ezaka ya mike mike lokwa mungwa na mosusu lokwa ya bambumambuma ya vere bo nga natambwisa muniaki tokende ozwango na batrain ya wago kote ya getraf tokende teko makolo tokoti nzela SBK inga sheba nzela kingabwa tokoti bilanga loso lelo koma sita ndanu tokende yango ti tomati tokati ngambo ya njili tokiti nango bilanga ezalaki na sese wana tise komafu ngai tala mama na lider nga taka bato na bien yo osaka na nga nazali na programme akozwa te soki nazomikotisa mbamba nzambe atali te ya forcé mwana bato ya forcé banche boputa te boyiba ndamundama mapamboli ya bapatron bokitela ta muke forte fungwama naluka mpe natia milio na banki te mpo natika bato mosusu badonda na dimango bamoni mpasi te nga mbongo nange ekokaka ndenge ezalaka na poshe so eza $50 poshe ya jini nakokufa na yango muke na tuti naza na bamilio mpo yo epi nga kotia mbongo na banki te oye na mbongo bandimi lingala era kosenga bando tio papier na biki loba français kolo mbongo nga naloba français na mbongo na nga nde bosaka na vie bonyokomaki na nga nga kotia mbongo na banki te ate eleki nga komena kunda naloba no clair kotiaka mbongo na banki te Pascal John, toujours si ça déjà émission la question. Je mbongo na banki na jebisa yo. Bakosa moningisa mutu zo papeka formulaire la pamba zo ndima na linga na mwasi wana. Koma awa. Soko yebite na komela yo me kendo senga on dirait cours intero ndio mata classe. Oh non, il faut rien à oyo. Document yo pesa ki est-ce que yo signé na mbongo nanga signé oh comment vous ça la formulaire que nous ça nini photocopie oh nga kolo eloko mama e tala nga bosaka na batu misu ngai te se mbongo eleki na okende ngo mboka nga na okende ngo mboka natelenga na ngolo kwa bombi yo sia asaka na nyanya nga na linga tala nga na beso ndeko nanga evite eyaka kaba oyaka bibamba wana nga to maninga na 1 million yebango na osela ngo dalo kwa ya wese efanda kuna seko kufe pola kuna
keleke lo tchana banque na ko sa ote ah vie oyo na kana mawa congolais toza trahi Pasteur John tozo silisa jana émission na biso to chité man eloko oyo lelo vraiment libale comme il passe Pasteur John libale a pas cité libale a pas cité sobi libale a pas cité lekelanga ba difficulté za libale a pas cité difficulté de kangi libale catch kasi yango wana po mobali to za kana posa bal mutu ko langa na bala me kolia na ngamo ko tongo tipo ko za yombe na ko chamwa 6e koma boni ko benda danger ko likamfute ma yo moko sabatinda Milo satan omi satan na Congo akanga mutu te to ndola msa satan na sa pongika na ye ngamo ko kolia mabe donde ba koso ache pusani baninga babali bakola na bana na Congo ya na bana makama mikia na otala bana msuna giseso so mona mwana lokwa mayomba mwana mutiro kole boka tolo lokwa nganga mabundi neti kikeko Ozo mwana lokola mwana lokwa basende o mwana kibekila olati mwana kupa bibi lokwa mundumba ozo tuna nani oyo mwana ninyo mwana ko sumba tabo pangusi nye 3 jours sur le sila katelo kwa créoline ozo tuna o mwana koma mwana leli pa desa sumba depo machine ko sumbe baby ngala ko na bana biyaya ta o mboka te oyo Pasteur